Eza un petit message nazopesa bino ya communauté congolaise oyo nyonso evaa na diaspora. Naza diaspora lokola bino, donc eza juste mpona koexplike bino vie concernant mboka na biso. Donc biso na combat tolukaka mwana mboka ayingela na ebonga wana. Lelo tozwi Felix Antoine Tshilombo Tshisekedi, mwana mboka oyo toyebi bien, toyebi ba parents na ye, toyebi esika akoli, toyebi esika abotami. Eza d'abord esengo mpo na biso ba Congolais, c'est-à-dire tosepela na ye, topesa chance, tolinga ye, toyoka ye, parce que aza na makambo ebele ya kosala mpo na biso. Vraiment bandeko na ngai, totika nanu esprit moko boye ya tribalisme ekokota na communauté congolaise. À l'époque, nazonga na mwa mokie, bolimbisa ngai, na l'époque ya Marshal Mobutu Sese Seko Kumbandi wa Zabanga, abana na biso eloko moko abetaka discours moko abaka Zaïre eza mboka be moko, papa bo moko, mokonzi bo moko, parti bo moko. Mais lelo oyo toza boye, c'est-à-dire bamboka oyo nde tomonaka basystème ya balkanisation nde tozoloba awa, bamercenaire et tout. Frère na biso vieux Matre Fayulu alobi ye mpe système ya balkanisation esalama na mboka na biso. Mais nakoyesa bino eloko moko, bose souvenir déjà nde toali awa Hippolyte Kanambe alias Kabila, mwana Marceline, asali 18 ans na pouvoir. C'est-à-dire soki balkanisation yango osalama, yango osalama na époque na ye. Etienne Tshilombo Tshisekedi Antoine aza na makambo wana te, ye aza vrai nationaliste. Eza ba plan ya ba mindele nde balinga bakabola mboka na biso. Mais eloko nayebisa bino boye, topese confiance, totalela ye na mandat na ye ya 5 ans oyo toloba na français toloba quinquennat ya 5 ans. Totalela ye, toyoka nini ya kosala, eloko nini ya kolobela biso, nini oyo ekoleka na Congo, na mboka na biso. Parce que nous, nous, nous sommes, nous, nous sommes, nous sommes de diaspora. Toza na mpoto, tovaka na poto, na bavie na biso eleka awa. Alors toza mpe na posa un jour bamboka na biso ekoma ndenge topansaka. Liti ya komba na biso ezalaka kaka topense mboka na biso ezala bien. Nakoyebisa bino bandeko nyonso, bacombattant nyonso ya monde entier, nayebi nakokota na baide na bino te. C'est-à-dire moto aza na pensée na ye, moto aza na idée na ye, okoloba ngai nalingi na ngai ye te, oui, s'engage à toi, ngai nalingi na ngai ye te, oui, eza yo. Mais naloba ngo kaka boye, ndeko na ngai, topesa président Félix Antoine Tshilombo chance à travailler. Tokotala bafruit na ye na espace ya bane 5 ewumelaka te, 2 ewumelaka te. Lobi akotaki na pouvoir, lelo déjà un an presque. Donc c'est-à-dire totala ye asala nanu ndenge totala. Soki asala mosala ne bien, tobetele maboko. Soki asala mosala ne mabe, atokoti su na zamba, tobandi su babiloko na biso tosalaka wana. Mais totika koloba nanu Tshilolo wana, so nazos'adresse directement na bamasa so ya Belgique epa Bokechu wa yango, oyebi nga na mutu na yo. Arrêtez des bêtises, tika biloko biloko wana, loba bêtise wana. Mon frère wana aza mwana mboka, kobengaka ye Tshilolo te, benga ye nkombo na ye. Ntango abengaka Félix nani, pardon, Kabila, soki nani obengaka ye wana, nga na derrière yo, parce que Kabila aza vraiment étranger, c'est un Rwandais de naissance, donc aza ni Congolais ya mboka na biso. Alors nga na koregrete lelo Félix okomisi ye na kombo ya Tshilolo. Mon frère, keba, tika biloko wana. Biso nyonso toza bacombattant. Et puis na bano boye, mutu na yo, oyebi nga bien, maître ya ba gt, donc c'est-à-dire oyebi nga bien, naya te mpona menace yo, non. Oza frère na ngai, bien na ngai, nalingako trop, donc nazalaka derrière yo, yo mpo ozala derrière nga, parce que toza na même idée, même esprit. Yango todemere tolibere mboka na biso. Mais topesa nanu Félix Antoine Tshilombo chance, ye mpe totala ye nanu, parce que tolingaka na komba mwana mboka nde azwe place wana. Mwana mboka ndenge azwi, donc biso nyonso tobetele maboko, tolanda ye. Soki abebisi, ah ndeko, toza prêt ya masu na babalabala nde tosalaka na époque ya Hippolyte Kanambe alias Karasien mwana mbwa. Donc mon frère, todose mwa moke. Président azokende na Londres, azalaki na Vatican, papa ayambi ye, vraiment basololi. C'est bon, tolandi ba discours na ye, tolandi ba conversation na ye na ba journaliste oyo basalaki ba interview. Vraiment, c'était très bien passé. Alors topesa lisusu chance bamasa baa na Londres. En tout cas, na esprit ya bien, boyamba président na motema, bofunga motema no, oyamba ye bien, bosala baaventure te. Na sens nini bayamino ndenge wana? Biso nyonso toza bato ya combattant, toza bacombattant, oui. Tolingi mwa eloko moko bekota na kati ya mboka na biso, tolingi mwa régime moko, tolingi sadi changement moko ekota na mboka na biso. Mais eloko na koba bino boye, nga mpe nazalaka na esprit na bino, nayaka derrière bino na babulu oyo tozalaka nango. Mais ntango nazoloba eloko oyo, sadi totalaka nanu, tozonga mwa moke nsima ve na biso Martin Fayulu, eloko oyo asala a na France, a na Paris, c'est-à-dire mpo napesa meeting, apasse message ya mboka na biso, il faut droit d'entrée. C'est pas normal. Et puis ve na biso Martin Fayulu alobi il y a déjà au moins soki 20 chege. Mais c'est pas normal. Est ce que population eza na Congo totangaka 20 chege? Vie zonga mutu, mutu na yo abengaka yo, bosangana, yaka botia makanisi, botravaille ensemble. Yo budaka ngai na part na ngai, nalingaka yo travaille na ye, oyeba ye azalaka nani. Alors vetemo budaka na yo, yo kenda banzela na yo, tika badistraction. Kongo yaso bata badistraction te. Bongo na affaire FARDC azobeta kuna mabe. Donc c'est-à-dire toza na bata badistraction, toapusa FARDC azobeta wana, abeta mpena ntina source esika guerre ebandela. Ndenge Kabila oyo eyaka wana, Kabila le père oyo ayaka wana, alobaka la guerre sera longue et populaire, et puis kozonga na mboka euta. Oui, bien sûr, moto aye kosala sikoyo, aye kosukisa soit maloba oyo Kabila père alobaka, eza Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Lelo tozomona baaction, FARDC azobeta barwandais. En tout cas, tozala biso nyonso vraiment na nsima FARDC, topuye mboka na biso ekende liboso, parce que Congolais aza peuple moko. Toza te lelo tokóma bato oyo boye, oyo bataliban, oyo banani banani. Non, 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 toza na mposa biloko wana te. Wana distraction bokotisa biso, toza mposa badistraction, toza na mposa ke non, il faut président Félix Antoine Tshilombo atake bato wana, akomisa bango ntina suka, tokanga bango, todésarme bango. Ezali komona tobomi bango, ezali tokɔta na Rwanda, tobeta barwandais, toboma bango, parce que nde tozalaka to wana un na barwandais na ndenge moke te. Et puis baoyo baza na gouvernement wana, nazongi sikoyo na parole, nazongi sikoyo epa président Félix Antoine Tshilombo. Nayebi ke kozwa ntango kolanda video oyo, landa yango vraiment attentivement. Président, merci mon président, nazo respecte, na respectaka yo, natika komanke yo mokolo moko te. Mais soki obebisi nde na komanke yo. Mais naza nsima na yo, nazo koappuyer yo na baidée na yo, na kankela na yo nyonso. Je suis derrière toi, mon président. Alors nakoyebi biso eloko moko boye: nous les diaspora ici en Europe, partout dans le monde, là où il y a des diaspora, ils sont, toza na posa olimine Hippolyte Kanambe carnassier ya nsima wana mbwa, parce que atortire bacongolais. Vraiment, kotikela eta te, y compris na gouvernement na ye mobimba, baye nyonso batravaille na ye. En tout cas, vraiment, justice faut esala. Donc il faut sala vraiment oyo eza posa na biso. Vraiment, soki osali yango, président, oyo nyonso ozovivre lelo oyo eza mpona ye, mpona coalition oyo ondimaki yango. Lelo combat epanzana nde na mana, combat epanzana. Il y a des gens qui sont derrière vous, notre président, il y a des gens qui sont dans monde à part. Oyo tobeta ngo bamasi aso mosusu, totanga bakombo te parce que tosa bapublicité bato te. Mais nawe soka, notre président, nous sommes derrière toi. Oza président na biso, tolingaka yo parce que toyebi yo, yo oyebi biso. Donc oyebi peuple congolais, oza na souci ya peuple congolais. Vraiment, souci wana oza nango, vraiment, notre président, continue na yango vraiment. Mais souci na biso eza ndenge nini? Bashadari, bato nyonso wana basala na ye, bato nyonso wana oyebi, vraiment, président, yo yo kolivre bango, okomona na Poto, na Afrique, partout là ya de diaspora bazali, bakoloba oui, Félix Antoine Tshisekedi Tshilombo ye nde akomi père ya démocratie. Elongo epapo abota yo, ezala yo, parce que osala eloko moko boye oyo eza suwe na biso bacongolais. Tokotika mutu te amenasa biso, moto aboma biso. Aboma 12 millions et quelques de Congolais. Mais papa, tokende wapi? Azalaka na mboka wana tie mandefu lokola ndoki moko boye, totalaka ye kaka boye. Nakoloba mabe, mais na maîtriser parce que eza réseaux sociaux. Bana nga na bota baotala. Bana ya cameraman na nga baotala. Bana na yo bakotala. Bana bato nyonso bakotala. Na bokoloba ba bêtises, mpona déborder ba mots te. Mais s'il vous plaît, monsieur président, avec beaucoup de respect que je te dois, kangela biso mutu wana. Ekangela biso banyangala kata nyonso badétruire mboka na biso. Mais bakimbuta baza ba Congolais. Toje bango na Congo. Parce que baza ba Congolais. Oyo nyonso aza Congolais, toje na Congo. Oyo nyonso aza Rwandais, Ougandais, Burundais. Boma bango. Tona posa na bango te. C'est-à-dire, badétruire biso ba Congolais, badétruire futur ya ba Congolais, badétruire vie ya ba Congolais. Toza na posa na bango te na mboka wana. Kobanda ba Ruberwa. Président, otika bango mpo na nini? Yango moni lelo oyo diaspora na poto bazoyina yo mpo na makambo oyo. Or yo oza na vie wana te. Yo oza vrai Congolais. Oyo biso nyonso toyebi. Oyo même bana bazobotama lelo bayebi ke non, notre président, il est vraiment 100% congolais. Donc on va ata 1 million pour cent congolais. Pourquoi na bino wana? Parce que tokotambola makolo, nga nakolonga chez biso. Nake makolo inende chez bino a. Yo bokolonga chez bino inende chez biso a. Yo boka Hippolyte tokendeni. Vraiment sala biso plaisir. Nayebi ke eza politique. Politique eza mona mensonge. Politique eza mona l'intérêt. L'intérêt na yo eza peuple d'abord. Eza nous le peuple. Biso toza na poto awa. Toza na posa kaka te ke non tosala budget na biso na mikili, totiaka na bato na biso baza na baafrike na bamikili na babudget na biso. Alors esimba te. Mais très bien, yo tozala na mikili awa, toza na posa ke non budget na biso tosala na bana quand même, toboti awa, toplanifie programme vie ya bana na biso, futur na bango. Mais lelo totia budget na biso na bato baza na Afrique, pourquoi? Parce que mboka na biso eza bien te, eza na merde. Merde eza ndenge nini? Na 18 ans biso tozwi na 32 ans ya monsieur Mobutu, na 18 ans soki tosangisi kwa 40 ans et quelque et 50 ans, pardon. Donc oyo mboka na biso evivre na merde. Alors on n'a pas besoin de ça, on a besoin de changement. C'est toi qui vas changer notre pays. On est toza na mboka moko kaka, Congo démocratique. Eza mboka na biso, eza mboka na yo, eza mboka na nga, mboka ya baancêtre na biso. Alors président, vraiment zala na nsima na biso ndenge papa na yo alobaka, entre guillemets, papa na alobaka peuple d'abord. Et yo landaka langage wana, sauver peuple congolais. Bravo et puis félicitations, nabetela maboko. Notre président, continue na lutte wana ya Beni, parce que là où il y a secret, ezali secret. Eza nini? Bato nyonso baya na mboka wana, même esika bamboka tozali awa, baoccidentaux baya kuna na mboka wana mpona koboma, mpo bayiba richesse ya RDC. Mais lelo oyo yo ye na politike na yo, nga azalaka contre yo, mais nakomi pour yo. Pourquoi? Na politike oyo ye nango ya partenariat. Ah là, j'aime trop notre président Félix Antoine Tshilombo Tshisekedi. Bravo, wumela. Na sasi nini? Nalanda discours na yo. Vraiment discours nolanda. Obeta na France, discours obeta na Belgique, discours obeta na nini na États-Unis, discours obeta na Russie. Eza même discours. Echange langage na yo te. En tout cas, président, lelo oyo nalandi mwa petit discours oyo obeti, discours te, mais interview oyo osali na journaliste ya Vatican e na kati ya Vatican. Président, bravo, continue boye. Tala video oyo, fanda vraiment, zwa temps na yo, yoka yango vraiment, zwa temps na yo mpenza, yoka yango et puis tia yango en pratique. Toza na mposa ya médiocre te na mboka na biso. S'il vous plaît, notre président, soki olingi biso nyonso tokóma derrière toi, notre président, livre kaka bamédiocre wana. Baza bato bakowumela na territoire congolaise te, babima te, bakangama, babima te, bakufa, babima te, baboma bango. Donc c'est-à-dire biso toza prêt toboma bango vraiment, parce que batorturer nous les Congolais. On n'a pas besoin de voir que non, elongi ya Hippolyte na kati ya mboka wana, non non neuf fois pembe atia teinture wana. Wana mposa tomonaka ye te. Wana mposa tomona ba kimbuta, banana wana soki tomonaka bango te. En tout cas, tolo bango boye na bana ba konde ebele. Ndozo bana bana ba konde ebele, monsieur le président. En tout cas, vraiment, vidéo oyo, oyo nyonso eza congolais. Malgré atengamaki, ando banga baboma ye. Justice na ye esalama, afuti ba mbongo na ye, mbongo nyonso ye ayibaki, azongisi yango na caisse ya l'État. Mais oyo nyonso aza étranger, président, boma ye. Soki yo oza chrétien, et nous ne sommes pas des chrétiens. Na mboka oyo nde toza na sa mabele, moto nyonso akufa na lisumu. Ngai nalingi nakufa na lisumu ya bato wana. Boma bango, boma bango, kotika mutu te, boma bango. Biso ba mboka nde koyesa ba tradition tokendaka suspect pourquoi? Parce que ba médiocre wana bazali. Et tant que yo notre président et fils du pays et congolais comme moi, je suis fier. Et là je parle avec des blancs. Je dis que non, dans notre pays, il y a un Congolais qui dirige mon pays. Mon pays que j'aime trop. Mon pays de nos ancêtres. Donc c'est le Congo démocratique, la République démocratique du Congo. Congo Kinshasa. Parce qu'il y a deux Congos. Moi je suis Congolais Kinshasa. Et j'aime trop mon pays. Tozaka na mboka moko. Malgré toza awa mondele biso mikanda. Tokoyeba un jour toza na ba projet ya kosala na mboka na biso. Vraiment président, vidéo oyo ekomela wana ndako. Même ba pasteur Gili, même ba président ya ba président ba parlement debout. Vidéo oyo eza ya bino. Bolanda yango attentivement. Parce que nga nalandaka bino. Naza frère na bino congolais, nalandaka bino. Naza membre ni ya UDPS. Na membre ya parti politique moko te. Naza membre ya peuple congolais. Et naza membre ya Congo, République démocratique du Congo. Je suis derrière du Congo. Tant que président ça m'a bien et naza sima na ye pona ko appuyer ye. Vraiment oyo nazalaki na pona koloba yango oyo napesi no ya merveille peuple congolais nyonso. Nzambe abatela bino, Nzambe abomba bino, bozala bien kobanda na Beni esika makambo ezalaka. Toza nsima na bino, bokanisa te tobosana bino. Non, Congo na biso ekotikala kokabwana ata mokolo moko te. Congo eza Soudan te, Congo eza Congo, Congo eza Congo ya Totila, c'est-à-dire Congo ya Kimbangu, Congo ya basetre nyonso baleka. Congo wana ekokabwanaka te ti Yesu akoya, ti tokokufaka. Congo ekabwana ata mokolo moko te. Vraiment mpo na Congo tokondima tosala nyonso tokolingi, tosala n'importe quoi mpo na mabele na biso. Botikala bien. Pasteur Guy napesi yo mbote, ba président Miyake napesi bino mbote, ba présidence ya ba parti, ba présidence ya banini ya ba ya ya ba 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 c'est-à-dire ba président nyonso kaka ya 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 parlement debout, napesi bino ba mbote trop. En tout cas nalandaka bino, bino mpe bolanda video oyo. Bravo.